avec Chiden Dongouta, dans Top Model, Baron Makita. Ne pas aimé na bona qui n'a qu'à jali sanga. Hélas, y'a pas mannequin, sali très belle. Et la délimpe est à Molina, yo modèle. Yangone na lula ki yo salawa mule mao. Yo poupe nanga ya kingo mwambe na bona. Boni yo kola lise nanga y biso teo. Yo kotonda babi joa wolo na kingo na yo. Ba collection o yo kola tanga isa ba harmonie. Ba sorti na tangwa ba free membe allure. Ozali manuke ya Masi kitoko, esengeli ya zalaka na bizaleli ya mapete. Lokolo merita ba prix Nobel ya malekina. Ye baka kukumisa mzoto na yo. PDG Muyabi, Tania Rich. Yone kwa emena pona kina kajali sanga. Elasi ya ba maneken, usali trebele. Ela delimpe etamboli na yo modele. Yangone na lula ki osala wa mulima o. Ya pupe nanga ya kingo mwambe na pona. Oni yo kola lise nanga ebiso teo. Yo potonda babisho kolo na kingo na yo. Ma collection o yo kola taka isa baroni. Ma sorti na tangwa ba free membe allure. Salima neke ya Appellation no ezali d'origine contrôlée. Ozali solo moi moto koki ko pusana te. Ela delia banchelu na motino yo kote naka. Cheri na lula yo na ba photo pe na ba écran. Se po ya ba reportage na ba incarnation. Na ba lore ya mpe na ba défilé ba décora yo. Ya ya go ma chichi pamba. Roi de 77 de Dani. Alors y'a un peu n'a pas de file, pas de corayo. So qui va de corayo n'a pas l'oré, y'a un peu n'a pas de file de mode. On mérite pas prix Nobel, y'a pas de kina. Idel Manda. Pas proposa y'a n'a pas revu, pas de catalogue. Yo zali moi si y'a ta modèle. Kote no eno kanina oya, mami wata. Yo zali marconse, so kimbude yi kita nikolo. Kitanga moko e kita te oye. Kukola dolinga ni dolinga na zemba la moko. Exception eloko li boso na boyana mokile. Toko tambola banzela loboko na loboko. Ile kinzela ba juje ke basala yo bonangai. So kyo yo kili kambolo kani boso verifiye. Silikana yo yangonde elangwi sakanga. Kai moko na lula kiyo, kai moko na lula kiyo. Ela telife eta molino yangonde elangwi sakinga. Kai moko na lula kiyo, kai moko na lula kiyo. Ela telife eta molino yangonde elangwi sakinga. Céléa Flash, Fadjou Milaba, le financier, PDG Joachim Dinga, Athanas Makumbi, c'est Béli na top modèle, hein? Oh, Nino Niabia, Fidel Manda. Parfentica, à la prise de son, voyons Kabilo quoi bien. Paul Joseph, le compa Paul, forum des petites et moyennes entreprises.